Merci beaucoup bandeko nyonso balandi mama Israël a joie mama ya bana mibali visionnaire ya église Jésus-Christ c'est la vie oyo bino nyonso bomesana ko benganga mama ya bana mibali bino moko bopesanga kombo mama ya bana mibali pona ndenge na reparaka bana mibali na bongisaka bango ba sexe na bango ndenge nzamba lotisaka ngai bopesanga kombo mama ya bana mibali pona salela bana mibali bopikiliki démarrer énergie konzo telemisa lendisa vimbisa kolisa na nyonso na sala batu nyonso babengaka mama bana mibali so na oleka na nzela mwana mobali ata aza ya mukie soki amoningaka mama Israël a joie donc bana mibali babosana ngai te bino moko batu bopesanga kombo mama ya bana mibali kasi nzamba apesanga kombo mama Israël la joie Israël la joie ezali kombo oyo nzamba apesa ngai kasi kombo oyo euta na famille na ngai ezali patience kumakamba donc okoko benga na kombo na nga mobimba wahele kumakamba patience kasi bino moko bolinga kaka mama ya bana mibali oui ezali ngai wa bino mama Israël la joie mama ya bana mibali na ngina solo la lisusu na bana mibali nawe tali bopikiliki bwa chombo bopikiliki bwa chombo ezalaka très important na nzoto ya mwana mobali parce que chombo esengeza na bopikiliki soki chombo ezali na bopikiliki chombo wana ekobanda kotelema malamu lolenge chombo oyo etelemi malamu chombo oyo ezali na bopikiliki nango konzo na kati na nzoto mpifo nango ezali chombo oyo ezali kotelema na ndenge moko elongo bami po esala musala na yango malamu parce que chombo oyo ezali kotelema malamu te ezali chombo oyo ezali kosala musala na yango na ndenge nzamba pesela yango musala te bino nyonso boyebi te musala ya chombo ezalaka rapport sexuel musala wa chombo eyela na kati ya mokili ezali musala ya rapport sexuel mais chombo oyo ezali kosala rapport sexuel te ezali chombo oyo ezanga musala ekoki kozala chombo moko mort lokola chombo oyo eza ya kokufa ekoki pe kozala chombo moko ebetaka ba panne sèche lokola chombo oyo parce que oyo ezali kobeta ba panne sèche ezali pe kobeta un coup deuxième coup nango ezali difficile et puis mingi ezali pe kobeta ba panne sèche et puis eza na taille normale te soit ezalaki nango na taille normale mais bandi déjà ko diminuer taille nango parce que ezali na bokono na kati na yango bokono oyo tobengi biabia ezali maladi oyo soki ekoteli yo mwana mobali okomona sexe bandi kokonda eliaka misisa ya sexe okomona sexe na yo misisa ezali susu te biabia esi elie misisa nyonso na yango ngai mama Israël la joie nakokai kotika bana mibali banyoko makana babokono ya chombo boete babokono ya chombo ezali faiblesse sexuelle éjaculation précoce impuissance sexuelle na biabia ezali babokono moko eyaki pona konyoko loko ba sexe ya bana mibali po bana mibali basalaka musala malamu te ba faiblesse wana babokono nyonso wana ezouta na nzoto ya mutu oyo azali ko travailler mingi sans repos ezali pe ko wuta na nzoto ya mutu moko oyo azali na diabète to pe na nzoto ya mutu oyo azali na bokono ya tension to pe na mutu akutani na choc moko ya munene émotion moko ya makasi mutu azali na souci mutu azali na estomac na mutu pe oyo awuti kobela makasi na mutu awuti kosala accident na mutu azali na douleur ya makasi par exemple na bas ventre na mukongo douleur na mutu babiloko nyonso wana ezali kopesa ba forme nyonso ba maladie ya sexe voire même hémorroïde pe ezali kopesa bana mibali problème ya biabia na yango esengeli mwana mobali nyonso oyeba ko éviter bokono o babengi biabia alors pona ko éviter biabia pona ko éviter konyokwa maya sexe esengeli mwana mobali nyonso oyeba pe oyekola lolenge nini mwana mobali aliesaka chombo na ye na ndenge elongo bani ta mususu kotuna nga chombo eza nini chombo ezali sexe chombo ezali peni wana nazali kobenga yango chombo lokola te poto bata mabana na balangage na biso ya ba code na yango pe nazo profiter kosenga na ba parents nyonso to bata mabana pona émission na biso to bata mabana tala na kati ya chambre bata mabango comme ça to sola ba masolo na biso ya ba mikolo na ndenge moko elongo bani penza
nazali koloba te mpona koevite baproblème nyonso oyo ezali koya koatake tshombo ya mwana mobali esengeli koyeba koliesa tshombo elia normalement tshombo elia bien pour que tangu nyonso ezala en bonne santé parce que tshombo oyo ezali en bonne santé te ezali tshombo moko ezali exposé na bamaladi nyonso ya ndenge na ndenge parce que le tshombo de l'homme est sensible tshombo ezalaka sensible na baproblème surtout mwana mobali oyo asilikaka makasi tshombo na ye misisi ekangamaka epi eblokaka mwana mobali oyo asekaka te mwana mobali azali colérique to mwana mobali azobela pamba mwana mobali douleur na mukongo mwana mobali hémorroïde mwana mobali ba maux de tête ba hernie ba prostate na ba nini oyo ba maladie ya kosu surtout kosu nde ekondisaka sexe mabe kosu ezalaka malamu te ekondisaka sexe ya garçon epi ekendaka kopesa mutu mwana mobali hémorroïde na bana basi efongolaka vagin na ndenge ya mabe penza kosu bino bonegligeaka ezalaka mabe mingi mpona tshombo babokono lokola bamalaria batyphoïde nyonso wana bomonaka bapali wana na batuberculose bamaladi nyonso eza malamu te mpona garçon c'est pourquoi ntango nasalelaki bino bilia ya sexe na prévenaki mpona bamaladi nyonso mwana mobali oyo azali komela bopikiliki azali komela demarere en tout cas ozali mwana mobali moko okoki kobela te epuis ntango ozomela bakisi oyo okoremarke ke okomi na teinture kitoko okomi makasi nzoto mobimba okobanda koremarke oza na courage na kati ya nzoto ate oza na paralysie wana ekosila yo parce que tango ozomelaka tango nyonso babilia ya bana mibali oyo nga nasangisa esika moko babilia ebele bopikiliki demarere énergie konzo telemisa kolisa lendisa carburant mpona carburant nasi nalakisa bino bana mibali ndenge mwana mobali amisalelaka carburant ye moko nayebisaka bino lokola naza mama ya bana mibali nakoki kokufa na likabo ya carburant te nalobaki mwana mobali nyonso nazali kolakisa yo ndenge balambaka carburant omelaka yango comme ça ozangaka mai na mukongo te po soki ozali na carburant na mukongo te okomona te yo mwa yo betaka baku ebele ezali te okomona tshombo ate telemaki makasi ndenge nini nani ozali koverse te ozali wana outaki komela bimelamelo ya bambuma yeba te mbuma mpe soki ozomela yango ndenge wana oza na bavivifia na ndaku te yo wana obandi koboma tshombo yeba ke babengaka yango stimulant ntango ekei stimulant ezongi lentement il faut kosala keba na bastimulant sala keba na n'importe quoi banzete ebele bakosa yo na babikosa nayebi te mwana mobali soki maladi ya tshombo maladi ya hémorroïde to maladi moko boye yeli ye na tshombo soki basoigner yo en tout cas une semaine eza ebele mais le vivifiant eza bilia oyo penza eliesaka sexe po sexe ebelaka te epuis sexe wana ezala ntango nyonso en bonne santé sexe wana esala barapport sexuel na ndenge moko elongo bani sexe wana ebetaka kobanda na 3 coups ntina likolo esepelisa mwana mwasi donc esengeli mwana mobali ozosepelisa mwasi na yo na nzela ya kobeta baku ebele na ntango ya rapport sexuel na yango mpona bana mibali oyo bayebi nanu ndenge balambaka carburant te esengeli kobenga nga na numero na nga ya telefone ndenge napesaka bino yango 089 94 42 825 089 94 42 825 bien aimé oyebi ba numero na ngai nyonso très bien ndenge ozali wana tangu napesaka bino ba numero na ngai lerbo benga kanga na bakisela kabino pe ba numero na ngai mususu ngai wa bino mama Israël a Joan azali bobele moko awa na Kinshasa na mboka ya Congo komona mama Israël la joie moko boye pai moko boye te abimelio na mbala moko boye te ngai nde mama Israël la joie soko okute na mutu moko na mboka moko songolo pakala kosio alobita azali mama Israël la joie benga na Kinshasa na église Jésus-Christ c'est la vie otuna eske mama Israël la joie azana voyage soki azana voyage azana mboka nini ndenge moko bakende ko kanga ye kuna na Pointe Nord boyebi ngai te nga mama Israël la joie na saka na Kinshasa na soanyaka batu na soanyaka bana mibali batu baye toyebi ye ko na Kinshasa etoyo kaka eza yo batu baye ko benga nga babi mama basi ba pirate na mboko oyo mobimba
donc makambo yaki ndongo bapele yaki ebele utaki na Pointe Noire nazoyebisa bino mokili mobimba te ngai wa bino mama Israël a joie na deplasaka pamba te naza mama oyo nzamba yebisa ngai te akopambola nga na mboka na nga oyo pe akotambusa nga na mokili mobimba me nazali kozela nanu ordre ya nzambe pona banda kotambola nga navandaka pona koyoka mungongo ya nzambe bongo mona mutu moko te lelo mama Israël a joie yeyo awa na mboka tel nga avana ya na mboka moko songolo pakala na kosalela bino émission ekoleka na ba internet ekoleka na ba télévision na ba radio po bino nyonso boyeba te naza na Kinshasa te mais actuellement nde tozo babwenga mama na bino nazali na Kinshasa naza na Kinshasa na avenue Boma numéro 11 na Bandal Bisengo avenue Boma excusez-moi avenue Boma numéro 11 Bandal Bisengo eza église esika na salela kanzambe na bomoy wana nazalaka na Molar Kimbondo avenue Kimbondo numéro 164 Bandal Molar Kimbondo avenue Kimbondo numéro 164 kuna nde babengaka yango ndako ya bana mibali esika na bongisaka ba garçon na basi na bango parce que basi na bino nga na lingaka te mwana mobali azanga elengi epai na mwasi na ye nabongiselaka bino bana basi nazongisaka bango vierge nabongisaka bana basi nabongisaka bango bakomaka na elastika makasi bamelaka produit nga nasalela bango va ebongisaka bango vagin po oyoka mwasi na yo elengi yo po sepela po soki mwasi azali mai okoti boye chubu lokola mutu akoti na kati ya base ya mai nayebi ke yo koyoka elengi te nga nakotika mwana nga ya mobali ndenge wana te yango nabongiselaka bino basi na bino bazala gu po bo sepela parce que tango zo sepela ndenge wana moral pe zo bonga po tango zo ka ye lengite azana na ba mai azana ba infection ko ko peso biabia yango na bongisela ka bino pe basi na bino nga mama ya bana mibali na basi na bango nazaka mama ya bana mibali na basi na bango kombo na ngai mama Israël a joie il faut boke bana piraterie ke banango tous les quatre coins cardinaux jusqu'aux extrémités de la terre ke bana piraterie soki ezana mutu moko asi a imiter voix na ngai posoko benge na numéro de téléphone na ye aloba lokola ngai Israël a joie ke bana escroquerie en tout cas pona babiloko ekendaka na libanda ya mboka par exemple na Poto na Kenya na Brazzaville na Bosani na lingai na yebisa bino ke na Kangi centre à Brazzaville actuellement mwana mwasi oyo asalelaka nga musala na Brazzaville mobali na ye abeti ye à l'agonie aza na hôpital vraiment mobali abeti mwasi sérieusement lokola boma mwasi na ye bandeko bota likambo modelo likambo ya somo histoire vrai azali militaire abeti mwana mwasi na ndenge moko ko comprendre que mwana mobali abeti mwasi ne boendenge ni tunanga problème ni na beteli mwasi osala kapa mama Israël a joie futa nga nini ale benga mama Israël a joie afuta nga mbongo ndenge yo sala repai na ye bo sentir nan mutu ya modèle wana eske bosi bomona mutu ya boy na Kangi centre wana mbala moko une fois pour toutes na ko fongola ngo donc tangu na ko fongola ngo bokozanga koyeba te bana Brazzaville bokende lisusu na richa ba numéro 87 te ngai mama Israël a joie na Kangi centre wana ye lokola mwana mobali wana akoti na kati ya ndako ayibi biloko nyonso ya mwasi na ye ayibi bambongo ayibi ba bijou ayibi na bilamba nyonso ya mwasi mwana mobali wana ayibi azwi biloko nyonso andaku akangi bisaka kepa na bango mende tolo babwe mwasi aza na hôpital kasi na bondela kimingi parce que mwasi ango azaki déjà kokufa mais nzambe nanga zongiseli ebomoyo jusqu'à la nouvelle ordre nde musale ko sama na Brazzaville comment koko beta mwasi no lokola nyoka oboma mwasi lokola mbwa ezali pasi yango na yebisi bino te na Brazzaville mutu moko akende kuna te na Richaba alors Kinshasa Mobimba avenue Kimbondo numéro 164 ebo continuer koya boya kapona komi bongisa banzoto ya basi boya kapona bayama do boya kapona kokomisa tolo munene boya kapepona kokomisa suki milai boya kapepona kokomisa misu pembe minu pembe ba traitement na bino nyonso atonga nzoto ezali na ba o nyonso bayaka kolongola ba tampo banduta ba tache no na ba bouton biloko nyonso mabe onyokola ka ba loposo bino nyonso batu boyaka parce que Molar Kimbondo numéro 164 eza na kati ya fonctionnement ezali ko fonctionner normalement na oyo etali église Jésus-Christ c'est la vie église Mobimba tokoti retraite naza kosenga na bandeko oyo balingaka
basali nzambe basambela rapport na bango nga nazali disponible pour na ko prier pour na problème ezotungisa yo parce que ndenge na vandi na église na basali nzambe na bana nzambe na vandi lokola Pierre na vandi lokola soko za na lisolo lokola oyo Pierre azalaka nango na boloko na mokanda ya nzambe acte des apôtres acte 12 verset 5 okende komona ke Pierre tango azalaki na boloko église bandaye kobondela pona ye église sambeli nzamba atindi ange ake ko libérer Pierre na boloko yo pe mutoza na problème moko ezotungisa na mokili mobimba oyo epai nyonso zali yeba tendenge na zana église bosoko benga na sambeli pona yo nzambe akopesa yo solution ou bien guérison na maladie wana surtout yo muto umeli mingi na mbeto libalo zobota te na bande pe kolobela pe mingi église te na bande pe ko signaler bino kaka te vraiment na zana mabondeli na zana retraite na kati ya église Jésus-Christ la vie mais pona ko bongisa ba chombo ezali ko kipe retraite te yo benganga kana numéro na ngai na mboka nyonso yo zali ngai na kopesa numéro de téléphone oyo ko benga pozo biloko na sans problème ato zali na Afrique ato zali na Asie ato zali na Europe ato zali wapi na mokili me pas yo zali ata na Océanie yeba ke ngai mama Israël la joie na ko soigner yo sans problème na moins d'une semaine mais pona bato bazali na France le même jour Angleterre le même jour Belgique le même jour nazo signaler bana basi à France bino batu bosenga ki bobaki tindela biso ba biloko ya mado na sina tindeli bino biloko esaka ba bassin minene eza wana na France na bino soko bengi ngai na ko epesa yo adresse okende kozwa mais nazali ko signaler ke mutu aza na droit ya kozwa eloko nanga o ezali na mboka ya musika ezali bobele mutu atindeli ngai mbongo soko tindeli ngai mbongo te yeba te o escroquer ngai pongai batindela kanga mbongo avant kende kozwa biloko na adresse wana po na adresse wana eza seulement bakoli mutu na mutu akenda kozwa koli na ye menga nazo comprendre bato ya musika te yo mutu ya musika yeba te médecine ezali eloko moko ya mystère guérison la guérison ne se voit pas à l'œil nu eza eloko ya nzambe zwa traitement na yo na voie normale kokota na fenêtre te na kobenga mama Israël a joie te il faut na lekela boy etali yo esengeli oleki na Western Union opesi kombo na ngai parce que kombo na ngezaka na lingala kombo na ngezalaka kumakamba patience kombo na ngezaka na lingala oyo ya biso ya Kishasa okomi ku lokola kulutu ma lokola makala ka lokola kalamba lokola mbabola donc est-ce que kombo ya pasi yango wana na batu mususu azoko komate to komakango penza ka donc ka oyo ya bakulutu wana donc ku lokola kulutu ma lokola makala okomika ndenge bakomaka kala donc kana a oye kokoma mba okotanga yango mba ou bien mbangu yango na yebisa ko na lobi ku lokola kulutu ma lokola makala ka lokola kala mba lokola mbabola ou bien mbangu ou bien kamba donc kombo nangezalaka kumakamba patience ok na Western Union o check quelque chose wana tango benginga opesi ngai code okomona nga na ko poser yo ba question médicale na ko poser ba question médicale ba question nga na ko poser yo nde ko pesa nga position ya koli na yo okendo zo koli na yo soki ezali ya maladie nini na koyeba yango tango na ko poser ba question pona osalo ba diagnostic na yango na bondeli na nzambe okutana na mama Israël la joie ya piraterie pour ba mama Israël la joie ya piraterie ba bimi na façon moko tozo comprendre te qu'est-ce qui se passe na monde entier na ba tu ba bimi o baza mama Israël la joie non ngai mama Israël la joie poye bate mama Israël la joie ezali ngai yo ka voix na ngandenge na zoloba pe kamata benganga na 09 98 87 85 95 09 98 87 85 95 soko zwinga ikuna te benganga na 082 83 70 504 082 83 70 504 kuna okoki komona ngata na imo Skype Tango Viber WhatsApp nazali kuna ngai wabino mama Israël la joie me kombo na ngai ya famille ezali kumakamba patience kombo oyo bakino bapesa ngai ezali mama ya bana mibali kasi kombo oyo nzamba apesa ngai ezali
Israël la joie. Na sepeli na bino mingi bino ba nyonso boyoki bolandi lisolo ya kobongisa mwana mobali chombo na ye epai ne epai bino bozali nzamba pambola bino nazo bondela pona mokili mobimba nzamba mona bino pe mingi pona kongole moko na moko oya zomi na mboka mopaya epai ne epai yo zali nzamba tika yo te nzamba salela yo ndenga asalelaka Joseph na mboka ya mopaya bandeko ne basepelaka po ndeko na bango akendaka na mboka mopaya po tango soki ndeko na bango azaka na mboka mopaya te na tango ya nzala bakoka kokufa na nzala na mboko bango bazalaka yango na nzamba tika kongole te epai ne epai ozali mokolo moko na moko ba ouverture liboso na yo bino moko boyebi ndenge nzamba alinga kongole nde na message koyebisa bino kongolese elongi mabe azalaka te kongole pe elongi mabe na mokilo azalaka te toyebaka te nzamba asala biso kitoko boye ndenge nini tokamwaka biso moko kasi boyebi ngolo nzamba asala biso yango nga na lobi te nzambe na nga pambola yo oyo ozali musika ya mboka biso batu tozali na Kinshasa tozali na biso bien tozali na kimia tozali na biso kolia ba madesu na biso pondu pe zali ndakala bandunda babimpiatu tozoli yango donc tozali vraiment bien tozokangisa pe basuki na biso ya maboko ya bameshi tozopakola mafuta ya peotin ezosokola biso ezolongola ba tampon ezolongola ba tache noire toza vraiment kimia tozali kimia elongo na Yesu Kristo nzambo alingaka biso ba congolais toza bien pe nzambe ana lobi azopambola mboka na biso makasi kala mingi te nzamba azana bino parce que ça bandi déjà opambola mboka na biso amona bino nyonso kasi yo mwana mobali kobosa na te kobongisa chombo na yo parce que sengeli chombo ezala na fonctionnement il n'est pas bon que le chombo soit mort. Merci beaucoup. Bambasko kobenga nazali na disposition na yo pona koyamba appel na yo pe na répondre yo kobo santé 089 94 42 825. Wana nzamba pambola pe makasi vraiment Pirus Bunga apambola pe DG Luzolo na bosanité DT na biso na bosani pete cameraman wa filmaka malamu boye vraiment nzambe apambola bino nyonso lipamboli ekwe ya likolo ya moko na moko. Merci beaucoup. Amen.